nako naliko pesa mbote mingi na bana nyonso ya Congo ezali ngao wa bino fumwetu mvuluzi Kimbangu. Merci vraiment kwa lelo toza le 26 janvier 2018. Vraiment ezali pasi yango kwa lelo na lobino na kumisa Nzambe na tanyoso oyo Nzambe afandisi biso na tanyoso Nzambe apesi biso makasi abateli biso uta tobandaki bitumba wa resistance uta Nzambe abanda ko se révéler kati ya bomoi na ngai Nzambe asali ya mingi pe akokisi ba promesse na nyonso oyo apesaki ngai pe namoni makambo nyonso oyo atalisaki ngai ekokisami na mboka ya Congo. Naza ko remercier mingi Nzambe na ngai aza malamu aza bolingo. Tika na bondela na komisi momuke na kombo tata pe mwana pe tata molimo mosantu. Nzambe tata, merci une fois encore na zongisi lokumu epai na yo na bolingo yo pesaka ngai na kati ya mokili oyo tata Nzambe. Merci une fois encore papa. Ngai muto masumu na sa mabele oyo papa nazali tina te na mabele oyo papa naza mutu pamba. Kasi na bolingo na yo tata Nzambe ya solo lokotinga na sa mabele pe ozali ko tombolinga likolo ya nyonso akati ya mokili oyo papa. Nzambe na ngai na bolingo pesaka ngai soko limbisi ngai to pardonner ngai te Nzambe musoko pardonner ngai te na kombo puissant ya Seigneur Jésus-Christ. Merci papa na bolingo na yo papa na beleli ngolono mo santu Seigneur na beleli moto na molimo mo santu Nzambe ekita kati ya bomoi na ngai Seigneur moto na yo Nzambe etondisa makati ya bomoi na ngai Nzambe moto na yo Nzambe oyo Elia belelaki na ngomba ya Elia belelaki na ba profeta Baal Nzambe ekitela ngai Seigneur papa moto na yo Nzambe oyo Moïse abanda kokutana nango tangu nyonso na ngomba Sinai Nzambe ekita kati ya bomoi na ngai Nzambe na beleli yo Nzambe na bolingo na yo papa tikete papa tikete moto na yo molimo mosantu oyo papa Simo Kimbangu azala ko bondela tangu nyonso likolo ngomba elata nzoto oyo pe kitakata nzoto papa tikete na beleli moto no mosantu moto mosantu moto mosantu moto mosantu moto mosantu moto na yo ya mosantu Nzambe elata nzoto oyo Seigneur etondisa ma esika oyo Seigneur etondisa ma esika oyo Seigneur po ete yo zalaki Nzambe abikamwa Nzambe molimo mosantu Nzambe oyo ya Elia Nzambe oyo ya Moïse pe Nzambe ya Seigneur Jésus de Nazareth Nzambe oyo na belelaka Nzambe oyo ya Sainte Marie Vierge Nzambo na belelaka Nzambe bakoko na ngai ya mama Kipa Vita mama Nzinga Nzambe ya Sima Ontoko Nzambe ya papa Machua Nzambe oyo na belelaka ya papa Mpadi Nzambo na belelaka ya mama Mikala Mandombe ya mama Mwilu Nzambe ya papa Diangende ya papa Kisoloke papa da Lungana Nzambo nga na belelaka Nzambe ya papa Kiangani Nzambo na belelaka Nzambe ya Simo Kimbangu Nzambe ya molimo mosantu Nzambe abikamwa Nzambe ya moto ona belelaka sikete monene na kibukonzi na yo Nzambe ekita isika oyo elata nzoto yo na kombo puissant ya Seigneur Jésus-Christ Nzambe oyo ya banjelu oyo kitaka nguya na yo kata bomoi na ngai Nzambo na belelaka Nzambe ya tonnerre Nzambo na belelaka Nzambe ya solo Nzambe ya bomoi na kombo puissant ya Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Dieu na bolingo na yo éternel tikete kombo no ekumisa makata bomoi na ngai des siècles na kombo puissant ya Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur ngai mwana na yo mukula lelo Seigneur naza kotalisa mboka Congo na maboko na yo papa yonde mobateli ya Congo yonde mopesi ngai Congo yonde motalisi nga Congo papa oyo nyonso ebombanaki na sama bele na nkuku na molili oyo nyonso souffrance ya peuple congolais Nzambe na bolingo no talisaka ngai po ete kombo no ekumisama olikolo nyonso na kombo puissant ya Seigneur Jésus-Christ. Merci Nzambe ya bikamwa Nzambe ya moto Nzambe oyo papa ya molimo mosantu
nzambo ya moto, nzambe ya molimo mosantu, nzambo kangolaka, nzambo brisaka, nzambo sekwisaka, nzambo bikisaka maladi nyonso, nzambo botisaka, nzambo yo papa omonisaka, nzambo telimisaka bato batelemaka te, nzambe yo guérisaka tout sorte de maladie na combo puissant ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nzambo nga na belelaka nzamba bomoi papa, yo zali nzambe ya bikamwa, nzambe ya Israël, nzambo ya Biblia, nzambo ya bikamwa ya basantu papa, zwa lokumu na mokolo lelo na combo puissant ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci papa, ya solo papa, ngai muumbu na yo Seigneur Dieu, naza kotalisa mboka Kongo na maboko na yo papa. Tala esika bana Kongo bazo souffrir butu moi pasi pe kolela papa. Tala bana Kongo Seigneur uta 2006 Seigneur na bolingo na yo tala basala nzambe o bakenda ko prophétiser, bakenda ko voter, balobi ne pas peuple congolais ya solo nzambe que Hippolyte Kanambe yende akubongisa Kongo. Ho nzambe na ngabo moi, nzambe na ngaya bikamwa molimo mosantu. Tala Hippolyte Kanambe uta utiko kita na Congo. Tala nenga bebi simboka adetruire mboka. Ho nzambe yonde nzamba bikamwa, yonde nzamba Israel, yo nzambo ya Simo Kimbangu, yozali nzambe ya Elia, yozali nzambe oyo bikamwa, nzambo obrisaka nyonso papa, nzambo sekwisaka papa, ya solo papa. Tala mboka Congo bana bazako lela, tala Hippolyte Kanambe uta ayaki na mboka Congo, basala nzambe pesi ba prophétie, ba témoigner ba lobeki yende président oyo ponaki nzambe ya solo akobongisa Congo papa. Tala bana bazako lela papa, na bolingo na yo nzambe yo mtotalisa kingai likolo ya Congo ezali molili mboka mobimbe za molili mutazumuna na tena kata mboka Congo kasi nzambe na bolingo na yo talisaki ngai nzambe tikete tangu nazako bondela na kata mboka Congo Seigneur likolo efongwami lumière bandiko ya molili bandiko longwa molili bandiko kima nzambe. Tala ba politiciens nyonso ya Congo nzambe bango nyonso balati bilamba noir balati bilamba ya rouge noir, bango nyonso bamusu baza bolumbu, bamusu baza esika bazana makonga, bamusu basika bazali wana bazana bangola ya mwindu na bilongi na ya pembe nzambe. Tala bango esika bazo bimisa ba moto na kata munoko na bango nzambe. Tala gouvernement oyo eza kotangisa makila nzambe, gouvernement oyo nzambe eza ya kindoki na kindoki, magie na magie, tangu nyonso nzambe bazako ko belela banzambe abale, bazoko nzambe ko belela banzambe bikeko. Oh nzambe éternel Dieu tout puissant na bolingo na yo papa, tikete briser oyo nyonso eza na kata Congo ya mabe, oyo nyonso Seigneur tikete Seigneur esika Hippolyte Kanambe PPRD ba oyo nyonso Seigneur bazotangisa makila mboka Congo Seigneur, ténèbres la tabango Seigneur, ténèbres la tabango Seigneur, ténèbres la tabango Seigneur, bezi pa na ténèbres Seigneur, bakende gauche bakende droite bazonga sima bakende liboso Seigneur, bakomona nzela te Seigneur papa. Alléluia Seigneur, sala bango ndeko sala kis Pharaon Seigneur tangu Moïse akataki bana Israël Seigneur, kabola mai na biteni mibale Seigneur, bango bakota na kata mai wana Seigneur, na bolingo na yo pesa ngai muumbu na yo. Tala mboka Congo bana bazako lela Seigneur, tikete na tango papa na tomboli kombo na yo na mwana oyo tindaki, na mwana oyo talisaki ngai, mwana oyo pesaki ngai papa uta le 18 3 mois 2007 mwana otalisaki nga na kombo ya papa Honoré Ngwanda Nzambo ya solo papa yonde mokamwa yonde bikamwa Seigneur, otindaki nga na kuta na ndenge prophète Samuel akutanaki na David Seigneur papa. Loboko oyo nzambe esimbaki papa Honoré Ngwanda papa ebondelaki ye Seigneur na kombo puissant ya Seigneur Jésus Christ nzambe. Motono elimo mosantu moto mosantu ekitaki na kata nzoto Honoré Ngwanda, nzoto no ezaki brisé, nzoto no ezaki ko ngela lokola mwinda nzambe obenir Ngwanda uta na molimo nzambe. Tikete papa ngala muumbu na yo ngai mwana no mfungo etu mvulusi kimbangu na témoignera tangu nyonso grandeur na kibukonzi na yo oyo pesa ki papa Honoré Ngwanda papa, yo zalaki nzambe papa.
papa ya bikamwa papa yo telimisa kiende ko telimisi David yo poniye papa tala David babundisa kiye bitumba ndenge na ndenge baninga ko boma David kasi bakwa kete pa Saul kasi papa histoire ya David yango ezolata papa Honoré Ngwanda tangu nusu basa kubundisa ye banguni na kata famille banguni na pembeni na baleki bakulutu na ye nzambe kasi nzambe na bolingo na yo lokola yonde nzambo ya moto nzambe ya molimo mosantu nzambe ya moto molimo mosantu kitela kikata Honoré Ngwanda yonde tomboliye papa ozo ko tambusa ye na ngolo na molimo mosantu na kombo puissant ya Seigneur Jésus de Nazareth papa tikete kokisa mukano na yo oyo pesa ki Honoré Ngwanda papa kokisa mukano na yo oyo ndimaki Ngwanda papa azala na mutu na biso yeso papa yo nzambe nazongisaka lokumu epai na yo papa yo ozalaki nzambe nanga bolingo nzambe molimo mosantu nzambe abikamwa nzambe ya Seigneur Jésus de Nazareth nzambe asimo kimbangu onga na kumisaka oya fongola kinga misu oya pesa nga misala papa oya talisa nga likolo pe sena nyoso Seigneur oya talisa nga mabomba ni oya ezali na nkuku esika nyoso Seigneur esika bana Kongo bazoni mona pasi papa yo za ko révéler ngai papa oya esika Hippolyte Kanambe aza ko sala détruire mboka Kongo panza mboka Kongo kasi na bolingo na yo nzambe oza ko talisa ngai Seigneur papa bolingo na yo papa eumela kata Honoré Ngwanda pe kata bomo ina ngai Seigneur bolingo na yo nzambe eumela kata bana résistance bana bilaka nyoso yo telemisa ngata résistance na kata 4 kwa Kongo mubimba nzambe bolingo na yo nzambe ekumba ezala kata pareko batela bana pareko nzambe bolingo na yo nzambe batela bana oba otambula na droiture na vérité baboyi kolia mbongo ba otambula na lukuta te kasi na droiture pe na vérité nzambe po ete tolonge tumba oyo nzambe papa nazongisaka lokumu epa na yo ozali bolingo papa pona mwana na yo papa batela ye batelo Honoré Ngwanda papa tala mokile ko finga ye mokile ko bwakele soyi mokile ko bwakele ba langage mabe ba parole mabe papa ya solo nzambe biso bana na yo to ali parfaité papa Honoré Ngwanda pesa parfaité nzambe kasi yo ndimto tombole no tombola ki Saul Seigneur Saul azali mutu mabe ya solo nzambe kasi yo na bolingo na yo okutana ki katina nzela Damas Seigneur ya solo na bolingo na yo nzambe yo latakiye papa na kombo ya Seigneur Jésus de Nazareth ezali pe lokola papa Honoré Ngwanda nzambe azape mutu masumu lokola mutu nyonso na kata mokili nzambe kasi na bolingo na yo papa yo telimisa mfumu wetu na kutana ye papa yo nde okitaki kati bomoida ye olati ye ofandi kati na ye papa tikete mwana oyo papa opambola ye opesa ye ba ouverture nyonso kata mokili Seigneur na kombo puissant ya Seigneur Jésus Christ nzambe na bolingo na yo nzambe tikete yo za kutamsa papa Honoré Ngwanda papa tala Seigneur yenda fongoli peuple congolais misu pe alakisi peuple congolais nzela ya vérité pe soki yete nzambe ngane Kongo ekabwana papa kasi na bolingo na yo papa obatela papa Honoré Ngwanda papa yende akomi mingi papa alakisi biso résistance a solo alakisi biso ya solo tala mboka eza elibali bateka yango tala mboka elinge panzana tala oya koti azali mwana Désiré Kabila te azabu pa ya Rwandais kasi na bolingo na yo nzambe tikete mukolo papa loboko no ezala kata papa Honoré Ngwanda obatela ye na kombo puissant Seigneur Jésus Christ de Nazareth merci nzambe na bolingo na yo papa moto na yo esantu nzambe moto na yo esantu nzambe ekita Seigneur na kata Congo moto no esantu nzambe ekita na kata Congo elata Congo longola ténèbres nyonso zipi kata kwa Congo na kombo puissant ya Seigneur Jésus Christ merci nzambe papa nazongisaka lokumu epa na yo bolingo na yo papa oyo talisaka ngai mwana no mfumu wetu mvuluzi kimbangu papa lokumu na yo ezala kata bomoi na mokolo papa na ko respecter parole na yo na ko buka mibeko na yo te papa uto ya kikata bomoi na ngai Seigneur olinga otika kitu na kibukonzi nzambe oyo ko fanda kata nzoto tempelo molimo mosantu olati ngai otonisa bikati na ngai papa ngai te papa soki ngana beleli yo papa oyaka kata bomoi na ngai papa soki na beleli yo nzambe banjelu bakitaka Seigneur soki na beleli yo nzambe moto na molimo mosantu ekitaka papa soki na beleli yo nzambe minzoto za kotutana na likolo nzambe soki na beleli yo nzambe sanza na moi za kokutana na likolo nzambe soki na beleli yo nzambe tonnerre na yo nzambe tonnerre na yo nguyano ya moto molimo mosantu ekitaka kata bomoi na ngai nzambe papa zwa lokumu papa tala bana na yo papa nazongi na bana Congo papa tala kolela bana Congo baza kokufa butu moi papa tala Hippolyte Kanambe baza koboma butu moi papa yo nde mobateli na biso papa soki tokimeli epa na yo te tokimeli so epa na nzambe po ete yo ozali molimo mosantu nzambe papa zwa lokumu papa yo ozala
Osala ki nzambe, osala ki kata bakoko na biso, na kata molimo mosantu. Osala ki kata Israël, papa. Et pas ba santu et ba yindo. O basala ki na kata Israël, Seigneur. Ndeko talisinga na molimo, Seigneur. O talisinga mo santu ya ba santu na kata Israël, Seigneur. Jésus-Christ, Marie, Père Moïse, Père Elia, Seigneur. Basa ba yindo lokola ngai, Seigneur. Papa zwa lokumu na zonga saka lokumu epano, papa. Ndeko talisinga na mboka Congo nzambe, na Afrika nzambe. Ba basala ki nzambe na busolo lokola maman kipa vita, maman nzinga, Maman Mouilou qui a wanganzitani, papa Diangenda, papa qui solo que les papa de Lungana, père Sima Ontoko, papa Chua, papa Machua, papa André Machua, père Lissusu Nzambe, papa na bolingo na yo papa, tikete papa, na bolingo na yo Nzambe na zong saka lokumu epa na yo papa, tikete papa, yo zali bolingo papa, katabo mo inangai papa, na pesi tango nyos na maboko na yo papa, na kombo puissant ya Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur. Zo lokumu Nzambe. Talaba na Congo papa. Papa transformé mboka Congo papa. Yo bisaki ngai papa. Otinde nga na kamba Nzambe. Na nzela papa Simo Kimbangu Nzambe. Tikate ngai muumbu na yo. Ya solo papa na molimo na bisaki papa kangani. Olingi su gouvernement wana te Nzambe. Olobi gouvernement ne fait panzana. Gouvernement ne fait bunga na kata Congo. Po ebomi ba na Congo. Etangisi makila. Olobaki papa. Gouvernement mutea osala gouvernement sigezali papa Honoré Ngwanda Nzambe. Papa, kala bitumbe za munene na kata Congo Nzambe. Kasi papa, pesa biso ouverture. Toza na makasité. Honoré Ngwanda pesa na makasité. Bana bilaka pesa na makasité. Ba résistance pesa na makasité. Kasi makasi na biso to pese pa na yo Nzambe. Yo Nzambe Simo Kimbangu. Yo Nzambe Simo Kimbangu to belelaka. Yo Nzambe maman ki pa vite maman Nzinga. Yo Nzambe bakoko na biso ya babela Congo Nzambe. To kumisaka yo po to sali bolingo. Nzambe ya Moïse, Nzambe Elia, Nzambe ya Seigneur Jésus de Nazareth. Nzambe to belelaka, Nzambe ya moto, Nzambe ya molimo mosantu. Papa, tikete papa to belelio Kita na mabela Congo, briser puissance nyonso ya diable, briser puissance nyonso ya magie, oyo nyonso ya fétichisme, oyo nyonso papa tala gouvernement wana, bonganga na bonganga, papa tango talisaka ngeza somo na mawa, tala bango nyonso, balataka bilamba mwindu, bilamba rouge, babimisaka moto na munoko, papa bazaka makolongulu tango nyonso, balata bangola na nzoto, basimba bamakongo na maboko, papa, oyo gouvernement ndenge nini papa, tala peuple za ko souffrir Nzambe, papa ngai muumbu na yo, fumu etu mvuluzi Kimbangu, na eli boso na yo, na kokate, na zala nzoto musuni, na kokate, soki yo Nzambo sali secours kata peuple congolais te, soki yo Nzambo kiti te, otiki kiti to kibukonzi, otindi biso armée céleste te, ekite la biso na mboka Congo papa, et détruire oyo nyonso invisible, oyo nyonso to mona kate, na Congo puissant ya Seigneur Jésus, moto na yo Nzambe, moto molimo mosantu, ekite na mboka Congo, et bebisa misala nyonso Seigneur, on va se planter bouton moi jour et nuit papa, na combo puissant ya Seigneur Jésus de Nazareth. Merci une fois encore Seigneur Dieu, soit le kumu, na tomboli kombo na yo, tika bana Congo papa, ozipa bangolo makila mo santu ya mwana no mo santu Seigneur Jésus, zipa bana Congo papa, makila na sopana, quatre quoi Congo papa, oyo nyonso ki politique ko sala kata Congo, ezala sans effet na kombo Seigneur Jésus, Seigneur yo lo bakete papa, sok to poussani liboso na yo, oko kita, sok to peme na yo Seigneur, oko sala, Seigneur, to sana muntu mususu to bele la papa, maye na biso suki na kata Congo, ya solo to zongisi lo kumwe pa na yo, to zongisi nyose pa na yo, yo ne Nzambo abikamwa, Nzambe ya Simo Kimbangu oya delivrer Congo, Nzambe ya Kimbangu atinda ba le cheribe ba kiteki na Congo, Nzambo to sako bele la Nzamba molimo mo santu, oyo ngai mono mfumu etu na bele la kabutu moyi Nzambe, papa kita osala, papa Simo Kimbangu, papa Simo Kimbangu ngai mwana na yo, ngai oyo telemisi na kike oyo, papa na bele liyo papa Simo Kimbangu, na bele liyo papa, tala mwana no papa Honoré Ngwanda yo telemisaki papa, papa Simo Kimbangu mwana no telemisaki, opese makasi, opese force, opese mayele, opese papa parole, ya koloba deva peuple congolais papa, loboko no kita katsa bo moyi na ye papa, pambola papa Honoré Ngwanda, loboko no tambula katsa bo moyi papa, mission na yezala accompli na katsa mabela Congo papa, atabatu bako yina, atabatu bako finga ye, atabatu bako kanga banzela ndenge nyoso, kasi papa Simo Kimbangu, yone muntu opona ki papa Honoré Ngwanda, obondela ki ye, opesa ki trône nyonso ya Congo,
opesa ki mukumba nyoso Congo na likola mutuna ye papa nazo saka lokumu epa na yo papa yo zali nzambe papa yo zali nzambe na ebeke to kolonga etumba oyo na nzela no molimo mosantu na nzela moto no molimo mosantu nzambe pambola papa no rengwanda fongola ba porte nyoso papa briser oyo nyoso bazo sala na kata ténèbre na kata Congo butu moyi ba magie butu moyi ba fétichisme butu moyi bazo tangisa makila pour na peuple Seigneur papa kola na biso liboso na yo bana Congo baleli yo papa papa Kimbangu bana Congo baleli yo mususu te molimo mosantu Kimbangu baleli yo basengi au secours epai na yo sine la biso Seigneur force mususu Seigneur ezala kata bomo ina biso potolonga etumba oyo na kombo ya nzambe tata kolo es molimo mosantu zwa lokumu nzambe molimo mosantu papa merci une fois encore papa yo zala ki nzambe okotikala ka nzambe kata bomo ina biso papa ndeko sala ki na indépendance Seigneur papa toto senga indépendance totale to comme na tango yo la ka ki biso lo et keke oyo Seigneur bana bilaka ba kozonga Congo et keke oyo Seigneur yo lo baki ke roi diva kozonga na Congo et keke oyo lo baki Seigneur to koma mindele ya solo papa Simo Kimbangu elike na biso epai na yo nzambe molimo mosantu papa kumba masanzola ma papa tikete papa ozongisa mboka na maboko na biso bana Congo ya sola makila père et mère papa to lingi gouvernement wane panzana gouvernement ne limwa gouvernement ne za déchiré nzambe papa tala ndenge ba baby simboka batangisi makila butu moyi jour et nuit Hippolyte Kanambe papa ya solo nzambe na ngai papa tala basala nzambe na oyo telemisa na Congo ba pesi ba faux prophétie ya lukuta ba tala ba prophétie lukuta ne tangisi makila tala ba prophétie lukuta ndenge baby simboka papa mama basakolela batata basakolela bana basakolela nani susu tokobelela nan to espoir musala nzambe ni to ko na vérité bango no comme le koso mbongo kasi nzambe elike na biso pa na yo to ebieke papa ndongo telemisi ngai mfumu wetu pesa nga force ndongo telemisi papa ngwanda pesa e force pesa e intelligence pesa e force na intelligence makasi poto longe tumba oyo poto zala ki nzambe ya banzambe papa Simo Kimbangu tikete ndimi otika ki kitizwa ki bokonti molimo na yo oyo utaki na ciel molimo na yo elataki nzoto oyo papa etambusanga na vérité esprit na yo papa oyo tonzi makata bomo ina etambula na vérité tito koma na mboka Congo na témoigner devant peuple congolais ozalaki molimo mosantu ozali nzambe molimo mosantu papa Kimbangu papa ozali incroyable ozali miséricorde ozali oyo papa incomparable papa tozongisa lokumu epai na yo bongono ngumela kata bomo inangai papa tikete papa mingi bayebi yote kasi na grâce à molimo mosantu nzambe oyo otalisanga papa Simo Kimbangu papa yonde papa yo lo yebiseki nkolo Yesu apimisaki parole bina ke pa tata kosenga musungi musungi akoya kozana bino longo papa tikete oyaki olati nzoto oyena kombo Kimbangu papa nazongisa lokumu epano molimo mosantu papa tambusanga na vérité papa tikite na kokisa mission na yo oyo pesinga ina kata Congo papa nazongisa nkembo epana yo basantu nyonso oyo bakenda na molimo basantu nyonso baangelu nyonso Seigneur ba protéger ngai ba pesa nga force ba pesa pe papa Rwanda force ba pesa bana bilaka force ba pesa biso libération papa tonso sa lokumu epana yo na kombo tata pe mwana pe molimo santu papa merci une fois encore tozo si lokumu epana yo zali nzambe ekutikala ka nzambe yo zali nzambe okutikala nzambe merci alléluia Hosanna alléluia. Merci bana Congo. Vraiment nzamba za bolingo. Lelo na yebisi bino bana Congo. Vraiment tofungola bitema na biso. Tofungola bitema tala Congo batu basa kokufa butu moyi. Kasi papa bana Congo nzamba pesi so Rwanda. Papa Kimbanga pesi so Rwanda. Tikete to batela yi. Na sengi pa mama na ngai Moseka Limbaya. Ta union so batela papa Rwanda. Mama Kati Botuli ou battre la papa Rwanda. Maman nangai na radio Bendele bo battre la papa Rwanda. Na sengi maman nanga candido keke tangu nyonso bozala bo protéger papa Rwanda. Tangu nyonso ba maman nyonso apareko ba maman résistance ba maman nyonso ya mvuluzi bozala tangu nyonso ko pesa Rwanda force azali mwana nzamba tindaki azali mwana nzamba poni ngana yebie malamu ya ona telemaka na tato la munene na kibukonzi na ye oyo nzamba pesiye na kombo puisa ya Seigneur Jésus Christ
na senga tous maman Kasavubu maman Justine Kasavubu pe maman Nangai Marie-Thérèse Landu tangu nyonso so na lobaka bozala papa esila pemela papa Honoré Ngwanda bo batela ye bo simba bo protéger bo pese force pona yebi bino malamu utala molimo ya kuna lobaka tina izali mwana Congo telema talasima zonga moto Congo ezali ya yo totika séparation totika haine totika jalousie papa na tokomi na tama libération to libérer na no Congo soki to libérer Congo bana Congo ya solo mutu na mutu akozwa esika na ye pe tango wana tokosala élection libre et transparente ne tango wana papa Honoré Ngwanda pa kocha libaya na ye na vote ne tanga tokotala oya kobima soki Honoré Ngwanda zwi likambu te soki kozwa te mosu azwi topesaki bokonzi mais kasi na tango oyo tosanga na biso nyonso tobenga na Hippolyte Kanambe azonga na Rwanda mwana Congo vive papa Simon Kimbangu wazo pesa biso force butu moyo na molimo mosantu bana Congo vive maman qui parvient manzinga ba onyonso ba setre na biso ba yindo esprit na bango katsa bomo na biso pe vive ba santu nyonso ba yindo bazo batela biso na bitumba oyo poto koka olonga yango pe to kolonga yango kasi bana ya Congo vraiment tozala uni to telema to benga na Hippolyte Kanambe soki to benga ni ete ezala mawa na kolela ekozala pasi katsa Congo Hippolyte Kanambe soki to benga ni ete akokende te parce que bit na ezali fa panza Congo ne na bino tangu nyonso ayaki na mission spéciale azali kamikaze rwandais pour a détruire Congo nyonso tokokende wapi lobi tokozala wapi kasi nzamba alobaki eloko moko soki tanga bitumba batu bozobunda bozo benga na ba rwandais alobi boye bolia misudia ba rwandais kasi bolia mitema te bokeba bangombe o ba rwandais bakotisi na Congo bokeba ngai wabino mfumo tumfuluzi la voix spéciale par Simon Kimbangu na bisi bino solo ya molimo mosantu papa tozala biso nyonso uni to batela Honoré Ngwanda to pese makasi akolonga etumba oyo mwana Congo mwana mvuluzi nyonso okoki jamais kokende pa mupaya okokende jamais pa mupaya botika bapaya nyonso bazala isolé bozonge pa ya mwana nkolo mabele père et mère Honoré Ngwanda yende bozala na elongo bobatela ye tokolonga itumba oyo pwete azali mwana papa Simon Kimbangu ya solo azali mwana papa Simon Kimbangu oyo penza Kimbangu aponi ya solo kata mabele ya Congo to batela ye makasi to simba ye makasi azali molongi kata balongi na kombo nzambe tata pe nkolo Yesu pe tata molimo mosantu merci une fois comme na Congo bitumba oyo ezali ya molimo ezali ya nzoto msunite tolonga na nabi soto longi nabi na molimo sito longa ki déjà metikali nzoto msuni pour te tutombola drapeau ya Congo vive papa Simon Kimbangu lolengo za kopesa biso makasi butu moyi bana Congo ezala kinga wabino le 24 janvier 2018 fumwetu mvuluzi Kimbangu tikete nzambe loboko neki tangata Congo molili lo tsaki na Congo limwa lumière et paraître 4 ko ya Congo nyonso po ete tolonga itumba oyo mwana Congo mabele ezali yo bunda jusqu'à la mort bunda ndenge bantonga babundaka na kata Bible tomonaka na bana Israël babundaka jusqu'à la mort pour récupérer mabele bakasi bazwaki on peut balonga kibitumba biso pe tokolonga na kata résistance na sima ya papa Honoré Ngwanda Nzambo merci mingi zaki ngawa bino mfumo wetu mvuluzi Kimbangu na kombo tata pe ya mwana pe ya tata molimo mosantu amen merci bana Congo bomoni ndenge na sambeli boy na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu mingi balobaki soko zo sambela ndenge wana weza bonganga weza liki ndoki bafinga kinga mingi pona ndenge na priaka na betaka maboko boye ezanga te na butuso na lali na zolota ndenge papa diange na zo sambela zo beta maboko boye 3 fois dans papa Simon Kimbangu ayiko prier ngai abetaka maboko nanu boye 3 fois après sambeli ngai biloko nyonso na nazoka oyo ezana molimo na tina nzoto ya musuni ndenge pe na biksa ba maladi kaka boye tango na simba ka mai pona osambela muta maladi batu balobeza magie eza bonga ya bondoki te na Bible na Jean 5 1 tina 7 un ange du Seigneur babé a quitté soit simi mai
oya kodina mutalibosa biki sami tangu yo mutu ngoya molimo mosantu moto molimo mosantu kiteli yo oza na puissance angelu toza ba angelu ya nzambe comment pas tangu oza na nguya wana kati na yo oza capable ko simba mai et komi beni po pesi mutu ameli pe abiki opesi pe mutu asokole longi masque de vieillard pe longwe guérison yango papa Simon ki mwana big sabatu papa mpadia bana big sabatu papa Simon toko pe bana big sabatu papa machua ana big sabatu mama ki pavile manzinga yango bana big sabatu na mai yango moni Jésus tanga zuma ya zo soka ba potre makolo ayebisi bango bomoni ndenge na lakisi bino bo pratique rango so botangi na kata Bible tango Jésus soka makolo bo bona ngeza vérité ça la biblique mais pourquoi ngai mfumo tu soka na simbi mai na sambeli mutu azuli obiko to bamusu bayaki na sambela bango abota kata boti bamusu asambeli bango asaki maladi sili mais babengi ngai na ndoki babengi ngai na za magicien pour la simbi mai mais pour la simba mai ça c'est pas n'importe qui a sala musala mai et c'est le ban enseignant na molimo ba baptiser na molimo mosantu moto kitela yo ndetango sala musala wana malamu na pete nyonso mais soki batangisi yango na molimo te ozwa batema Saint-Esprit te ya molimo okosala yango te yango ozomona bagafa epe basala nzambe mingi abana okota priere jeune priere mutabika tebe mais ngaso na simbika mai nde bomoninga nazolenga wana nakosimba mutu na maboko boye nasali priere esili nazwi mai wana na sambeli na pesi nazwi na sokoli elongi esili tatu na pesi mela mai oyo ameli esili na simbi na beti priere na komba Seigneur Jésus ala akena yepe amoni malama biki na ye na força ka musala nzambe te bon oya finga na Satan ikambote oya ndimi ngai gloire à Dieu mais makamno se ibana na molimo apôtre Jean afama le bikisa maladie balbi monta molimo mosantu mtekitela ki ba apôtre Jésus nyonso mkola Pentecôte monta molimo mosantu mtekitele bango ape bandu bikisa maladie bozomona c'est-à-dire makambo nyonso ya nzambe banana na molimo nga batangisa na molimo batangisa ngande nazo bikisa maladie tamuso bibembe nazo segusa bibembe makambo ebele balakisa ngai mais nazoka molimo na pratiquer na nzota musuni après kokisami naza nganga te naza magicien te mais l'esprit du Seigneur est quitté la kingayi lokola nkolo Yesu Masia na kati ya Bible Jésus a sonné Nicodème boyebi na kati ya Bible alobi esengelo zwa baptême ya mai na molimo mosantu nde osani ni okokota na bukonza likolo tana zu Bible kwa mibale wana ya molimo na zu yango ya mai pasteur jeune tabatisa kingayi na mai après est-ce na kokisi tu biloko za kati ya Bible wana après na moni bokonza likolo na pena koti na kati royaume na kemona royaume kuna kutana papa Simon Kimangu epo bolo banini ya magie te na kosenga mama Felanda na kosenga batu nyonso bayoka ki beko epa ya mfumu wetu ke aza magicien aza boye ba makamba lokuta te na bot na bata maki na bana umbimisa te mais sikonda ni bibisi na zoki batema Saint-Esprit ya Seigneur Jésus ndenge ja batia albaki ngai te na yebi mutango te mais muto ya yebisaki nga makambo nzambe alobi muto komona molimo mosantu ko kite ko teleba na epai na ye wana nde Messie ye wana nde envoyé de Dieu mais ngape Saint-Esprit kolombe utaki likolo tango papa ki diangena ko baptiser ngai e uti likolo ekiti ko telema awa elingolo banini na envoyé de Dieu yango moni na kotambola na lolene na calme na douceur nyonso musala nga nzambe yango na lwa papa no Rengwanda balakisinga papa Mbemba atosaki mibeko te atikali makulungulu bilambe pasuka elakisi pouvoir ezate akena na boloko papa Tshisekedi pe balakisinga makulungulu bilambe pasuka pouvoir ezate ye wana atosaki te akei pa kota mbele balasi papa no Rengwanda alati bilamba nord tala sa afani na kita nord na ekoti ya kitoko nord afani papa diangena ya pesi mbote na libanga na loboko awa pa itikana maboko no Rengwanda elakisi ba pe yende mundo apesi pouvoir polobi akamba Congo mwana Congo to simbo no Rengwanda na kanisi tokokuta na Congo ngawa bino mfumu wetu Mvulisi Kimbangu na satanga no mabondeli na kochapa pono Rengwanda yende mutasuka mutatikali na ye pe bana resistance bana bilaka biso no to simbo to makasi na mabondeli to kolongi tumba on Hippolyte Kanambe
o mata o kita ngai mfumu wetu mutu na lobi okodinda na se mabele wana eza papa Simon Kimbangu mabele wana ya basantu mabele wana eza ya biso ba congolais ya solo ya père et mère mais tokolakisa yo ke nzambe tosambelaka magie okotaka kokosa nde okosi ba congolais nzambe na biso asa molongi yo kikota bal biso tokikota eli kasi tokobelela moto tobeleli ya molimo mosantu ekiti etumbi biloko nyonso oyo gouvernement en place bato na yo bakisi ba magie baza kotia kindoki nyonso po batufe peuple c'est kisi Kongo kumika kisi na kisi mais ya nzambe kotikala ya nzambe toza balongi kati ya balongi toza balongi kati ya balongi merci bana Congo ngawa bino fumwetu mvulisi Kimbangu na tiki bino na kombo nzambe tata pe nkolo Yesu pe tata molimo mosantu merci ciao.